Na pouvoir wana, mama abota ye, pasaka nganga te. Bongo bino bato kolala na Kofi, mpona ni bino mpe bozoki kisi yango te, ndenge Sindi azwi eza makona bino ya malili ya classe, oza moto te. Sinda leki. Foto bosalango bien. Ok, sinda leki bino na moto. Sinda auta na pasi, auta na pasi, mais ça c'est makolo na ekotela wana sexe ya sukali na poto. Kaka elongi nyonso bafuya. Bino bakoko ya boye baza bato ya pasi. Bino boyaka bato ya banani? Oza bana ya banani na Kisasa? Batata no bana banani? Bango, c'est ça. Bakoko na biso baka na bambongo, bana na baleka papa baza soki 10 mobimba, bafai na poto. Bana batata na bango bamema bango na poto, batangaka awa. Biso mpe bakoko toyaki na baaéroport ya Njili, toye na poto. Bino boyaki batata bazaka ya mbongo, bamema bino na bapoto te poani. Bana batata baa na mbongo bayaka poto ya kokata to bayaka bapoto na bambongo ya maboko ya bato to ya bafamille ya bato. Non, fale batata ya bino babima bino na aéroport boya poto. Oh, nito ya jalousie kala mingi te. Mama Zizel, mbaso ebando tekama na poto, poison babando tekela biso na poto. Ya solo. Motema mabe ekomi na mboko. Mais oui. Motema mabe eleki. Mais non. Mama Zizi na ngai nabima lobi, mama na ngai na Congo lobi na ngai nabima par rapport ya date ya message na nga. Lobi na ngai nabima na internet, lobi na ngai nabima mpo batrompe na ngai mpe mati, naokoka lisu te, emataki. Mwasi nyonso aza na motema mabe afere baninga, Nzambe opesa bénédiction te. Majore na 2025 ti tokota 2006 eza kotekama na moto aza motema malamu, Nzambe mpe apesi ye. Botika Cindy Le Cœur mpe azali mwasi ya Kofi. Soki ozalaka mwasi ya Kofi na le passé, Kofi asalaka makambo sete, atikaka yo, eza problème ya Cindy te. Apesi éducation ya Cindy, esengeli afandaka na mobali lokwa Kofi. C'est ça. Oh, boni boye, Cindy Le Cœur, biso tolingaka yo. Olingako mama wakoo. Tata mwasi ya banumero 2, tata mwasi ya banumero 3, bandeko ya bana na ngai, bato ya Bandundu, nalingaka yo. Oza respect kaka ndenge baetika bato ya Bandundu. Mwasi alobaka mingi te. Mwana mwasi Kofi abotela ye telefone, avandisi ye na ndako, alobaka te. Bambula oyo, mama Gigi, moto lokwa Cindy avanda na ndako, mwana mwasi ne ya congolaise akozala motema wana. Kozala te, bango moko bazokamwa kuna. Nani anga akoki kotambola na mwasi avanda na Kisasa, babotola ye telefone? Yaya azo mérite ko botika esindi mikolo. Soki omoni omati likolo ya podium, leka mama Mbila be delisa so bafese makasi. Bango so baotalo bafese wana, balalaka te, esala maintenant. Makambo na bango ekomi somo, bakoma mpenza moke moke moke. Mama Gigi, naotinelo sikoyo na bima wana mosu asali video, alobi batika ye mpe botika mpe mobali na ye moko. Cindy, soki olingi oboma Quartier Latin, boma, eza biloko ya mobali na yo. Mwasi nyonso Ozokomisa ata mwa ndambo, makambo ezokende. Eza mobali akuta basapata ya mobali, eza biloko ya mobali na ye. Botika ye moko, soi-disant mama yango wana oyo bino boyokelaka mpasi, mpo bino nyonso bosala bavideo boa mpe na bambanda. Mibali na bino baa na bambanda, bino mo mpe bona bambanda. Botika tata wana, il faut basukolaka mokongo na ye mikolo nyonso. Mwaye te. En tout cas. Mwasi mwasi aniko na mokongo elenge. Bozala mpe botika Cindy ya mpe Cindy Le Cœur. Moi, Magali Lomama, je t'aime, ma chérie, je t'aime plus que moi, je t'aime. Kofi Olomide, owumela na mobali na yo, salaka koka bongo, okutani na monoko ya Cindy, pesa ye bisu. Bazango le 13. Moto oyo nyonso luka mobali na oyo aza na mobali te, baosala makambo sete na tali biso te. Batya nzete oyo mbatali, ata nzete atyaka na se, ata concombre. Okoi. Asomba ata. Bakoma kotya na plastique, bakoma kotya na plastique. Ye soki alingi. Ya portable mpenza, otiango na prise, ezali. Asama. So balingi basomba na. Général kata na yo, toyoki mama alobi kitoko mpenza, merci. En tout cas, maman, si on t'aime plus que le mot je t'aime même, on t'aime mpenza, on t'aime. Basomba bapeni portable, batika so makelele. Kaka esomba yango bapona miso. Batali 13 kala te, kako nabaki non, so na ye live mingimingi promo, et puis nazalaki mpe na likanisi ya naozongela bambwa wana na bangulu. Naozongela bango. Nga na ngai na propose. Ta bafoto na bango, ta bilongi na bango, bavandi ya biso na réseau. Asali montage, asala yango bien. Baopase communiqué. Vivre naturel, moto asali yango te. Boyoka. Félicitation. Na passe communiqué mpona kosala le 13 mpo baolinga badistraire biso. Mama soki azongi, azobela na ye, azolala pongi, apemela ya quatre: "Chéri, je veux ça." Bapesi ye. "Chéri, je veux ça, tu veux combien? Chéri, je veux ça." Ye kuta tuna même pas "Tu veux combien?" Rambo kaka hey, baba si ye nala bampiaka. Tapote la famille, to tapote, tapote. Abengaka chéri, tabengaka bébé. Yo okaki te kaka abengaki bébé na concert, leka abeleli ye bébé. Bamibengaka. Bango. Même ça, tozali na mbula te po ali repère. Non, nazalaki ntango nakomi na nakendaki pa oncle, nazali na lesilisi na 91. Bana oncle abenanga na nazwa ye to tokomi wana, nazwi ye, litambola tambola ta toyala blocage ya porte, bayebi tokokota te. Toyaki, nakomaki ba presque ba 21 heures, so baka 22 heures. Ale bato sikoyo baolobaki yo bor na biso etunaki, alors que baporte ezalaki. Bango basalaki mabe, 21 heures déjà na seconde okotala ye. Mpona Paris nakomani ata ba 16 heures, nazalanga mpa oncle toza makambo basala na ye. Apo tokekeli na ye boye to toyeya sikoyo, tokokoma aéroport, babloqué. Mama na ndule, falo osala ndule, eh pardon. Baporte ekangami. Te na ndenge bato ali ebele bazalaki wana, yo omonaki te? Po te bapesaki babillet ofele, bato bakotaki kaka bongo, alors que les portes étaient fermées. Eza mama. Moi. Mama mosusu kuna, mama oloba na panel te, mwasi mo asombela batike ebele wana, mama mosusu mpe tobombika mpo ya kantila te. Akake. À propos ya babillet, nga na communiqué. Toteki babillet ti suka, producteur asepeli, Rambo asepeli, bafete feti kitoko makasi. Sikoyo papa nzela te na passé communiqué, les gars, tosasa bango, mais tobosana te, toza na rendez-vous na biso le 13. Donc tosalaka ndeka tomesala, tokende yango kaka ndeka ezalaka mingimingi. Focus sur le concert du 13 décembre à la Genève. Ezaka lobilobi awa. Nga na proposaki, soki eza na bandeko oyo baza vraiment na mposa kokende entre Pays-Bas, non, ouais, ou Pays-Bas, Belgique, France, baoyo quelques personnes oyo bakozala na billet te, tosala système ndeti ya cagnotte, c'est-à-dire que moto na motu asombi mwa un billet ya ye, et puis mpona ndeko mosusu ya Kofifil, Kofiette, Mopawes, etc., etc., tokabeli ye billet. Mpo na baorchestre mosusu mpe basalaka yango, solidarité, chaîne ya solidarité ezalaka. Nkoi yo moto oyebi mama na biso wana ya maboko. Mpe basalaka, azizala tosala yango. Ka nde moko yabi mama wana asombaki, c'est la même chose biso mpe tozosala awa. Zizi asalaka yango na lipa, tosala yango komena ye basalaki, tosalaka. Basalaki yango. Baboyoma. Yango wana. Boyoma basala. Yango wana j'exhorte bato oyo amoni ke par exemple, ah, ya okoka kose déplacer te ou boye boye boye, osombi ticket, parce que baticket mpe ya moins cher mpe ezali. Osombi billet ya moins cher, toye a na Vivre naturel, totindeli na privé ya kopesa ndeko oyo aza na possibilité. Il faut tozala sûr que Ozoka message ya Prestor, ozoka message. Il faut tozala sûr que tu viendras au concert, parce que billet ekokozala perdu te. Tozopesa yango na sentiment te, tozopesa yango parce que wana mouvement na biso latino eza ya biso. Yango motu tufa tia maboko, ekendaka nde boye. Po ere toyaka awa, tozolala bapongi te, c'est pas pour rien, parce que toza komona bolingo ya orchestre na biso. 39 ans ti lelo eza masiki te. Tozomérite mpenza ke latino ezala toujours orchestre ya lokumu. Ata balobi ndenge nini, bayebi ke toza eloko epesa bango kanda yango wana. Maintenant bodoki te, bino toza na bino mayolapa déjà na terrain. Ah. Kwanza na ngai likolo. Ah, bon, déjà na terrain. Eh, les gars, vous allez souffrir. Eh, Christelle, kopesa na porte, loba eza mwa pasi parce que te na porte te, ah wana mpe basystème. Eza Genève, eza Moto aza motivé oya te. Nga navandi te, par exemple nga navandi na Belgique, wana eza Suisse. Soki eza Tiaka te, babi babiango ezozala combien? Atuni awa. 60. Nani o? Lagere ayaki na 3, lagere ezali combien? 4, boyaki combien? 4 bafilme amona bino wana. Force eza na 60 na 60. Prix aotuna prix, je pense. Tiaka te, banda otuna. Bafilme oyo nanga ozoluka, bozali 3, 4. Sisi na bino, nga na bato tozali na bango, tout esalaki 5. Ah, voilà. Par exemple. Bonsoir, oui, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Christelle Dosongo. Ngai naloba boye la famille. Oyebi bantior baza ebele. Elle m'entend pas. Hein. Christelle, ça. Par ngai, par exemple, apesa billet na oyo avandaka. Madame Jean Beauté. Oui. Nzela na Christelle alinga loba, ana likambo aloba. C'est urgent. Oui mama, oyebi ye makambo omoni babillet meme biso mpe basala biso bongo, opesa motu mpo biso mpe toza na plan oyo ya bango mpe tokozwa ba 100 billet na ba 50 billet. Donc il faut kozala prudent makambo ya billet oyo motu so asengi billet, il faut koassure ke akoya. So bozwi babillet, eza te kaka bopesapesa kaka boye, non. Yango biso basponsor oyo basombaka, topesa bango na porte, toza assuré ke akoti. Po bango kuna ya stade deja bazokaba billet, biso na maboko toza na babillet ebele oyo bakabi na stade. Donc tolingi te bazongisela mpe biso yango. Yango biso bagola toassurant ke oza na poste, topesi yo billet, okoti. Mutu ayebisa bino eke koya, omona oya na ye mpe te, abombi billet ka baseka ba espace na bino. Po en vrai dire, biso mpe tosali bango bongo. Donc biso bagola mpe tona babillet ebele na maboko ya Stade de France. Omoni, donc na sens bakabeli, tala babillet bakabeli biso, babillet ebele, bayebi koteki to bagaulois, omoni. Obomi misiki ya Congo, obomi yango, eza bafanatiki te. Biso tobomi misika ya Congo to bawario bobomi misika ya Congo to Fally bobomi misika ya Congo? Oh, biso te, biso tozosala bango kaka eloko bango basalaka bato. Donc moto abunda soki ndoki, soki babundisaki nemi kaka na arme na ye, donc tobundisa bango mpe kaka na arme na bango. Façon de parler, babomi misiki ya Congo. Oui, c'est ça. Donc comme biso na Congo motu tosponsorise concert wana, bandeko na nga, so bakabe bino babillet, bozwa, boza mbongo na biso na Congo, boboya babillet wana te, mpo toza basponsor na bango, toza baproducteur ya concert wana. Donc eloko na ye alobaka yango wana, boboya babillet te, bozwa babillet, ata bokende te mama, bozwa kaka. Donc biso mpe tosala bon, tosala basponsor oyo bakola basomba babillet, topesa bango na porte. Soki topesi bino na mosika, cela veut dire ke toyebi ki boya bakola, toyebi vraiment. Baoyo toyebaka te wana, ozwaka na porte. De toutes les façons, eza basponsor moto basomba yango. Donc eza idée moko bien ka na informe bino ke bopesa bango na porte, à moins ke boassurer ke moto oyo mpenza akoya. D'ailleurs ka nangi naloba merci beaucoup na olanda na se. Merci, ma chérie, c'est gentil. En tout cas, latino toyaka na biso. Batuni biso prix ya billet epa Jean Kasamba. Kasamba eza 66. Lien ezali kuna, akokotala directement. Yo sombaka, yo sombela bakofifi, bakotala bango, otina epa naturel. Osala boye, omoni, par rapport à oyo Christelle alobi, ndeti par exemple la guerrière. La guerrière. So la guerrière okende, tosali la guerrière confiance, tozwi babillet, tosombi, topesi ye, comme ça ye apesa bato na porte, na bato oyo ya kobima na bato. Nga kutu napesaka, nga kutu ata napesi na mosika, bato oyo napesaka eza staff na nga oyo mpenza naza na confiance. Wana eza te ke napesa n'importe qui. Donc staff na ngai, nayebisi yo ke yaya, bongama na billet, bongama na billet, bongama na billet. Boza combien? Boza 3. Moko abi te, ngai asi nasomba billet na nga, nga mpe nasomba, tokomi combien? 5. Baoyo tosombaki na moko napesi ye, tokoti mibale, baye babengi nga na porte, nalakisi babillet na bango, bakoti. Mais alio makambo moko mpe oyo baosala biso eza distraction. Toprofite, tobeta beta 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 promo chaud chaud chaud, mponga na Facebook kuna je ne rigole pas. Biso otekaka billet. Promo na promo, nga babayenga kuna ti babengana ngai ye. Oyo biso tobanda makambo aokala, toana expérience nango. Mopao deya, bametro eza décoré kuna na Suisse, ezolekana na Suisse kuna. Biso oyo le Rambo bala tchatcho. Nazo sous-estime te, mais on doit toujours se préparer aux conséquences. Azo sous-estime te, mais mine de rien mpe Suisse eza pete te, Suisse ya mosika. Eza blague te. Mais bana Suisse mpe bazali, nga namoni eza communauté camerounaise. Mais fake kuna déjà dans 2 jours, aokoma kuna déjà avant abaka répétition, baza répétition samedi. Atia siège social. Basala deux fois. Barépétition emotive mpe bana Suisse. Biso. Nga information déjà makambo ndenge na Suisse. Nde mpe fo tosala mpe kuna, bamonaka monaka monaka déjà bango kuna na barep bazoya. En tout cas, communauté camerounaise, félicitations les gars. Félicite bamalien, félicite bamalien mpe bazalaki ebele. Te, nazoloba baoyo bazosala promo basuisse ya Genève, bazosala mpenza promotion kitoko. Makambo ya kofinga wana oyo bazaïrois baza nango. Biso mama, biso komofinga bato na TikTok normal. Beautiful wana nde nayebi te, naza na information te. Mama, bon, je suppose que t'es une femme, hein? Wana nde nayebi nde. Biso star mboka na bino kaka bino bakongole bozomatie balive, bozofingafinga ye. Bango nga mpenza na récupéré bango kitoko. Baokamwa, baokamwa bandeni. Nde torécupéré bango mingi, eza tozala concentré, mais liboso mpe bakozwa promo epotu, promo gauche, promo one, promo kilibi, tokende oka bongo. Mama na ndule MZ somo na Suzuki sisa asali. Bato tu bazokamwa. Ntango avale bibi na kere bandeli bis. Mais premier champ wana. Œuvre eza œuvre, yango faut otikaka ba œuvre, œuvre. Avandaka na Rambo na ye ndeti Madilu na papa Lutumba na ye, baya bazala kaka. Ah te, Suzuki succès esalaki ngana soki ata babimisi bureau bakayemaka fort. Ngamba suki na komema bango mpe na Suisse, esala bien. Obi. Ntango komema amemi bango na Suisse, esala bien. Azala Suzuki, azala, bazala na équipe, bayeba na Quartier Latin, bazala. Bazala na Suisse, esala. Ah papa Zoka, c'est ba normalement, mais au cas où nazwa empêchement, ye mpenza ekosombama nga ata deux, so esengi même trois. En tout cas, je suis prête, je suis prête. D'ici week-end oyo déjà mpona bongama mpona babillet, d'ici week-end mpona bongama mpenza. Ah mais oui, Preston, mais oui, mais oui. Preston oposana bamalien bazalaki wana mpe plein. Oui, bamalien. Batikaka Rambo te, surtout. Yango permettre bakota na 25, bakanga bafoto. Oui, c'est normal, esika concert ebetamaki kasi quartier na bango ti wana mpenza fief na bango wana mpenza, yango wana. Mais kasi bato bayamba ya Rambo na Mama Si ntongo basalaki mwa nini, mwa balade de santé, marche de santé wana oyo mwa moke basalaki, bana na bayambaki si bamalien ti na basénégalais, banzingari na banzingari bango ya Rambo kitoko, basepeli, bazokamwa quartier na biso. Rambo arespecte mpe heure 23h20 pas kati na. Et puis le public aussi, en tout cas cette fois-ci le public, mouah, bravo, bravo, nickel, hein, le public était à l'heure, en tout cas tout était ponctuel, bravo quoi, bravo au public. Fiston alobi 400 personnes presque atikala libanda. Ebele. Mais Eyenga kutu aza te. Eyenga alobi ke bakangi, azomona bato nde bakangeli bango porte, parce que Eyenga ye akotaki te, azalaki libanda par rapport à matanga, mais asombelaki bato babillet, akotisi bato. Balobi bato oyo nde bayaki na nsima, moyen bakota eza te, porte fermée, les gens étaient restés nini, à l'extérieur. J'espère que mutu moko asalaki ata reportage po togarde ata. Bato asala yango nde nasaka piaka yango wana. Nani yango? Lacoste yango te. Ndenge mabe te, azwi. Obosani asaka ezaka sami yango. Bamaribel wana. Asalaki plein moko, nayebisa yo, pardon. Yango na Rambo te, oyo Quartier Latin, et puis biso ezalaki anniversaire. International. Parce que encore, je sais pas si tu te rappelles. Mzatura mabanga na te. Nkoyoka. Abwaki nga tembe. Wana nde nakokoyo. Babwaki kitoko 4 si mabwaki nga oboy nga nani. Mabopesa mpe nkombo na nga ko yo tosolo. Ndako ezango na Quartier Latin, yo kaka. Wafopesa vrai nkombo de madame Jean Côté. Te. Te, napesa nkombo na nga mpenza solo. Keka banda kopesa nka sikoyo. Napesa yango nkoi na secret, bokoyokaka. Koyo panza wa. Te, nkoya garçon moko bien, wapanza te. Beau-frère wasilika te. Te, oyo kofifile, oyo mpenza libota ya bakofifile. Bakuta kofifile, kofiete nde bazala na mbali. Eh, tomata kuna live moko biso mibale, Gabonaise moko boye Adolo banda kofinga Rambo wana ezalaki avant tobeta ing. Mama, nasimba telefone na ba, en plus tozalaki na live oyo na bimi. Akenda wapi yango? Adolo yango abunga. Adolo kizengi, na sasai na français. Eh, nde nafinga ye abunga. Abi nga motu nayebi mwa balwa yango e zala nano na makele. Adolo akoka te, abengana biso, abi couple ba TikTok. Azwi aza monopole, aloba na bato. Alors mobali yango kotaka TikTok te, mais mamoni anga nde naoswana na Adolo, abi te, tikela ngai ye nani azotourne ye. Adolo, Kofi Olomide aza relaxé. Eloko nini yo ozocomprendre te na relaxé wana? Na justice eza jargon judiciaire. Qu'est-ce que toi tu comprends pas? Abi na kopesa définition, abandi koexpliquer ye, akoma olia monoko: «Vous pensez que c'est vous seulement qui savez parler français, que français c'est seulement pour les Zaïrois? Oh. Moi-même j'étais Kofiette. Nous, on nous appelait Kofiette ici à Libreville.» Ngabi te, so ozalaki Kofiette, jamais tu allais manquer de respect comme ça Kofi Olomide, jamais tu allais. Design na ye a Kofiette te. Oh, Adolo abi azalaki Kofiette na bojeunesse na ye, kobengaka bakofiette. Ntango change. Achangea, akomi epa makolo ekonda. Atikala kozala te. Mais eloko nde na kamwa, nakuta bandeko na biso na live wana bazosasa Rambo. Obeke bato balingaka te, mais soko bolelaka mpona nini ntongo mboka na biso ezalaka envahi? Vous pleurez pourquoi dans ce cas? Makambo ya ndako, ah, na regreta mabe moko. Soki nazwi ye zoba wana, me nazwa na ngai, tokutanaka na live moko, nazwa ye mpona matala su. Naluka seka songo na bino wana makasi. Aza na France? Nayebaka te esika. Aza na problème na Rambo. Ye wana. Asalaka tete abloqué na compte sénégalais. Aza kote ka soki kote ba. Abloqué nga na tous les deux comptes na ngai. Aza so na Compiègne, soki okende Belgique, aza na Compiègne. Nako nzoba Jael wana mpe ablokaka, ablokaka kuna page na ye te, mpo ngai naniataka makolo ngai na bapage na bango asalite te. Ka nde ngai natiaka bacommentaire, ka nde nafingaki nga na bacommentaire na bapage ya bato mosusu te. Akoka ta bloka, bazala na bango bafragile. Bolanda minoko wana te, ce sont des fragiles, ah. Oyebi, Adolo na moko na bango azalaki Mohamed, bakima bato bafota bango susu te. Monoko eyinda, kenda wapi yango zoba ngo? Mama, bakima te, bazalaki kofuta bango, bafuta bango susu te, yango moni bakenda. Ah, tikoloba bafuta, bafuta baétranger. Bafutaka bamama. Non. Oui, oyebi moto wana azalaka complexe na bato baloba français. Eh. La famille, tapotez s'il vous plaît, tapotez, Christelle. Bonsoir. Yango bomoni akenda kozwa, akekanga Cameroun, bakekanga kuna susu na nini oyo na Côte d'Ivoire, mpe bakangaki na Gabon. Donc comme ye alingaka eza œuvre, mutu œuvre na yo nde faut elobela yo. Ocomprendre, la famille? Œuvre nde faut elobela yo. Tellement azalaka sûr na ye te, akenda kozwa baétranger, bafutaka bango susu te, yango moni balemba na bango mpe. Mohamed wana azalaki, soki otieka likolo kaka na TikTok, Mohamed déjà telema wana. Akoma nde omela nde masanga, soki oleki kuna omoni na bien apesi. Alobela nde so makambo ya miziki te, aloba nde so makambo na biso te. Christelle, normalement Mohamed wana, ntango abandaka vraiment na TV, abanda kokumisa Kofi, abandaka na Kofi, mais ndenge echangeaka mbala moko, oyebike na comprena te moko mosusu. Ngai nasabonaka, namoni azokumisa Kofi nde mpe kaka nasabonaka nanga. Moko mosusu nakotaka, namonaka akomi: «Non, Kofi tie mauvais.» Nga e nini oyo? Bango omoni même ye moko ozali esebele basecret na ye, soki kaka obandi kofingi kaka na français, mpo abangaka bato bafingaki na français. Soki bofongoleli ye panel, obandi kaka kofingi na français, baotinda moto ye oluka bino. Biso toyeba déjà baarme na, je vous jure la famille, toyeba baarme na ye. Yango namoni ko bazala mpe complexe, akenda kolukaluka, omona soki amoni moto aloba français boye, aza mona bacongolais na kati wana, omona po. Batindi moto akei koluka ye chaque fin du mois ozwa mbongo. Parce que eza impossible parce que biso nyonso toza ba fan. Eza na fan moko te afutamaka. Maman kutu yoka makasi ntango baofinga leader na biso nde tokitela bango tititititi tokiteli bango. Tozela te ke bafuta biso parce que tozaka ba fan. Sikoyo tosala yango kaka na cadre ya bolingo. C'est ça. C'est ça. Bato wana bazalaki kofuta bango chaque fin du mois, bazalaki kofuta bango. Omoni, bazofuta bango. Parce que nga nazo comprendre te ndenge nini ba étranger oyo bafingaka ba oyo ya biso. Mama, dejà bazalaki na problème ya kozwa salle wana, mbongo ezalaki te. Bino bomoni te ndenge akondi, bino bozo comprendre. Bomoni te ndenge akondi te mikolo na fete oyo bakendaki wana, bomoni te ndenge aza kokonda. Po bazwa salle wana babeti mutu, babeti mutu, basali ba stratégie. Na moment oyo nde baza wana baa na problème ke banani bakozwa ba billet na moment oyo. Baza nango na maboko, souci eza ke banani bakozwa billet parce que buzoba basalaki. Omoni omoni kozala entouré na bato ya mayele te eza mabe hein. Buzoba basalaki, falaki baflate ata biso baninga bazalaka ata 3 mois avant babimisa date, bakoma koflate bato, bakokomisa vie Rambo, bakokomisa ofere ekola. Sikoyo bango comme et puis eh, bandeko na nga, tala kaka bato baza na concert ya monene oyo babiye na bango ezongi, mais bazofinga na bango bato na internet. Mama, botala kaka mutu o te eza mpona deuxième date. Babiye eza na Fnac. Mama, biso toyaka baconcert. Porte parole na bango aza kuna, abi babiye wana eza mpona parking, babiye baoteka na Fnac eza mpona parking. Balamba balia, tokoya te. Sikoyo yango moni bafutaka susu Adolo te, Adolo bafutaka susu te. Yango moni akoma adisparaka boye. Mohamed asala na ye ba live na ye, asala na ye ba live na ye. Soki oki na live ne, asalaka na ye ba tantôt plutôt, mais soki oza na live ne, omona kaka kuna asimbi masanga, azomela na ye masanga, afiniki yango na papier. Akolangwa te bien. Christelle, mama, sikoyo babiya parking, omoni stade wana, okokende nango makolo, okokende nango na transport en commun, okende mutuka wapi, oke koparke yango wapi, hein? Paris etonda transport ndeti liwa. Sikoyo okende Ere moko balobi yo, ere moko balobi yo wana eza ya bahandicapé oyo eza kaka bababio eza. Tala makambo biso tomoni semaine passée, bino wana idée te. Babiki billet eza na babi billet eza te. Babiki ko tosala bacotisation, totia bambongo na biso, toyebisi moto na biso asomba babillet na miso na bango. Ntango moto biso asomba billet na miso na bango, bavideo ezo ena partout ya biso. Ntango asomba billet na mbongo, toko kaka na live wana topartage babi oyo totiti bambongo, basele banini, bambongo ba PayPal totindi, tobi bon, yo somba billet ya jo, somba billet ya jo. Kaka ntango asombi billet boye, bakangi muno, bakomi wana babillet wana alinga leka koleka Johnny Hallyday. Yango wana babakisi babillet mosusu. Oye bato pene baza baillusion moko te. Eza leader oyo abuda Stade de France, concert avanda na loge, abino beta sute, Jenny babeta te. Esika production omoni yono beta sute, Jenny alati elamba, azonga ndako. Bavivaka na baillusion. Wapi yango ye aoke koleka ya liboma ya Jenny abeta Stade de France balebelele, abuda. Bazoba wana, mama, bazoba wana atia bango na poche, atambola na bacerveau na bango. Bato basoki bomoni babillet ezongi, batia bango ebongo. Mama, oza bato ebele nga kuna, bamikolo ya ndenge wana oyo batia bakoma neti bazoba. Mama, o moma oyo ezalaki moma fale basala sensibilisation. Bango bazowangana eza ya bango te. Bolingi bato baya to baya te, po bozobaki eza billet na bino te. Date ya mariage ya mama okomi matière na bango. C'est ça. Et puis baza part, mama, baza partout, baza partout. Ata makambo etali bango te, baza wana. Ata makambo etali Nzambe na nga, bato oyo e bazolobela ata makambo na bango te. Alors même interview na bango basalaki oyo mpona ouverture ya babillet, balobeli yango te. Omoni nde toza boye. Si nga kutu mpo na nga eza bien to distraire bango, fo makambo ekende kaka to distraire bango. Ata soki distraire bango te, est-ce makambo na bango etali? C'est très bizarre. Bino boye kobeta concert, boza na mposa boteka yango to bino boza na mposa ya koteka baplace ya baparking? Baparking te, bango nde bakoyeba na lokuta na bango. Ya kati kutu eza te, bongo ya parking, mama, ya parking. Donc c'est comme si omoni so neti babillet tondi. Mbongo ya parking, mama, mbongo ya parking ezaka déjà na kati. Donc osombi billet à part, osombi mpe nini, ticket mpe ya parking mpe à part ezalaka. Yo ozolanda babizengi wana, bacerveau on dirait eza na poche ya nai na bango. Eza bacerveau na bango, leader na bango atambola na bacerveau na bango. Namoni kozalaki, namoni baimage. Namoni ke ezaka bongo, Christelle obiki esekisinga donc. Seulement na Chako. Billet ya parking pa part, non, namona te, ata ya Beyoncé mpe ezalaki bongo. Mama, moto azoloba bongo eza kutu, eza bureau, eza bureau. Moto azoloba eza babillet parking, eza kutu biso bafati, mais bureau. Oyebi kombo na ye? Nani oyo? Soki dinani keloke, soki keloke, soki dila keloke, soki keloke. Koloke. Botala interview asalaki na Charlie Prince. Bolukaka interview, eza na YouTube wana, asalaki interview na Charlie Prince. Zoba wana telemaka abi o papa bongo aleki Koffi Olomide na valeur, mais ye alati mpe veste na soki alataki veste, donc akendaki. Déjà oza mokala, déjà oza mokala, oza déjà mokala. Ndeni papa no akoleka Koffi, yo déjà mwana oza mokala. Maboma kasi kaka olobi te, Christelle, mokonzi na bango atambolaka na Papa oza nani o? Baserva, soit disant cousin ya makolo ekonda, fiston. Aye wana. Tata maboma. Maboma mpenza. Tata maboma. Elekeli ngai. Obi internet, mama, Dieu merci na inter. Obi kala ko azalaka kointimider bato ndeni soki aki bafestival ndani azalaka kobeta, azokosa baconcert. Ale asali montage, azwi ye azobina, mindele sikoyo bazoganga Fally fa wana, mi wana montage. Tala soki nakanisi wana kibeta, azwi kaka, azwi concert moko boye ezaka mindele na mindele, azwi sikoyo montage, azwi sikoyo asangisi, esala on dirait ye. Tala bato baza intimidés mpona babiloko wana, akosa bato siko mafinga eza te ya kokosa. Tala soki tokomprenaki ete me ero bazokosa biso na concert na bango, bazokosa biso na concert na bango. Siko ata mafinga eza te, mafinga nyonso esila. Esila, mama, po en tout cas babimisa déjà baénergie na bapema na bango ya suka. Omoni oyo eza bamikuwa kaka ezoresiste quoi, mais eloko eza nango su te. Après kutu concert oyo kutu oyo apesa bavisa, bakotika na bango na poto, bakokima kima. Mama, bato bakomema. Oyoki Zakari, oyebi te Zakari alobaki, Zakari ntango alobaki tokomema 15 000 personnes, omona boye ntango makambo babiye ye, ntango makambo ya moyibi na bango ebimi, Zakari ye alobi baoyo na prometaki na babino na poto, bokonte so na nga te. Alobi bokonte so na nga te, nalingi te bato bakima poto na nkombo na nga, moto abenga nga te mpona bavisa nga bi donc bino nyonso ko bato baboma. Mama. Zakari wana beke no nani ya kobeta jesu ebetaki yango. Abetaki. Ayela biso asavanti. Papa, papa, omoni Zakari, Zakari azokanisa toza soki na ba 1900 combien, asali feu vert na ye wana, bato bazotala. Ayebi te ke soki okosi na 12 heures juste, 12 heures 3 tobimiseli yo vérité. Sikoyo ye azaka na aza na makambo ya kala na motu na ye, na âge na ye ozosala, botala mission azosala na âge na yo. Papa, bajeune ebele bakoma osala babi. Non, en tout cas ye na âge na ye, baninga bayaka te na innovation sika, ye azongeli système ya tige, kolobaka lobaka ebongo buzoba moko azoloba kuna so nanga te, pardon. Ako déjà ezalaka motu esalaka bien te, asangani so na Fally, donc akomi zoba plus zoba. Eloko esalaka mpasi, député national, député provincial, tamamba azotala. Papa, yango kasi Kabila azalaka kobete bambata, yango Kabila azala kobete bambata kaka mpona makambo ya boye ti. Obiki nga na ndoto te na lisolo wana, nzoka nde badi babeta ye pena. Oui. Ye pena lokutu. Mama, nani oyo komona kimbuta kutu babete. Bambata Kimbuta kutu babeta ye, bongo ye Kimbuta. Tala Kimbuta abimisaka mbongo moko boye, fala atonga banzela. Sikoyo après soki quelque temps Kabila azoleka na nzela wana, amoniki nzela ebongi te. Ale bamama na oyo bayaka kokale bakaka baprésident na papa, pesa biso mbongo papa, tala nzela o ye mpo oh, nzoni nzela oyo ebonga nango te. Ntango azongi na ndako, abiki mbuta ye na ndako na ye, azwa bagifle, azwa bagifle. Ebongo sikoyo moto okaki mbuta azwa bagifle, ebongo Zakari azwa bagifle te? Nzela bakofi na libubu tina mutu moteke wana bien bien. Elobi na ata tonton Promo abi babeteli, tonton Promo alobi babeteli soka munduki na mutu ya mwana abebisaki. Bato bakosa bato, bakosa wana bamusicien yango. Moni akomisi bamusicien babizengi, parce que ntango bazomona kaka mindele, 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 bato babi ngaka afana ezala pembeni na ye. Nzokana ezalaki na bamontage, na bamontage, bamontage. Batimbelango ntongo. Tala sikoyo bazokoka susu te. Awa. Bongo ntongo abetaka na France, pourquoi mindele bayaka te? Mama, kasi ebongo ntango bazala kofinga biso, bosani mindele bayebi ye na moto azoloba likambo yango, ayebi nde kuta ke baza eza lokuta, bapesa makambo ya lokuta. Mindele, tala kaka motu ndeti oyo libandi mosusu bayaka nde na poto, akomi ne Manix. Manix azalaki kokanisa mama Manix babotoli ye passeport, peut-être bazongiseli na Stade de France. Oyebi ntango ayaka poto, na mutu na ye na avion, ye azalaka kokanisa so kaka kiti na Charles de Gaulle boye, oyebisi ye: "Monsieur, monsieur, paparazzi." Baoyeba paparazzi, baoya, oyebisi ye ba TV5 koya koyamba bango na aéroport. Akita ka boye, amoni Gloire Olangi, aloba: "Ya nanga, ya nanga, ya nanga." Alobi: "Oh, nini oyo Nzambe Kabila azomona?" Mama amutala kuna boye, amoni bayeleli, bazwi bango na voiture boye, bamemi bango na hotel, bamemi bango na hotel, babi: "Oh, chambre moko, six personnes bokolala." Manisa bi: "Oh, nini oyo?" Concert na concert boye, mindele oyo eza kokanisa baza kuna te, bapesi Manixi, bapesi minduki, akebunda na Kongo te, akende koloba na Kongo kuna. Manix batuni: "Boni concert eleki nini?" Abi: "Oyo il faut atika kobina, faut ayemba." Babotoli passeport. Et puis abai so aye awa, awaleka na TV5, aleka peut-être omona ye. Moko alobaka bongo po ye papa imagination, bamindele na podium nde ezalaki na motu, ye azali kokanisa mindele. Oui, mama. Christine. Bita bani. Manix, bamama batika kutu wana. Manix babotoli ye passeport parce que ntango aye na poto, bapesi ye minduki, okebunda te. Ntango azonga na Congo, Manix akaboli 5, akaboli chambre moko na 6 personnes. Ntango ayaki na poto, Manix akanisi ka ntango akokita kaka na Charles de Gaulle boye, amonaka papa paparazzi boye: "Fally Ipupa, Fally Ipupa, Fally Ipupa, Fally Ipupa, tourne ici, photo, tsak, tourne ici, moi, photo." Nini boye, ye aza kokanisa bongo, akitaka boye, amona kaka ms, amoni nano ms déjà elongi ya Gloire Olangi, makiki na ye eza on dirait banike, nini ya Nike. Alobi nalobi donc po ntango nde yango oyo amonaka bato ya Sendini batondi, amona kuna ms kuna, olie aloba la ms, azoloba le, alobi: "Mais non, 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 c'est pas possible." Alobi non, amoni mama Emili azokola kuna kaka ye moko encore mpe. Ntango bayaka, oyebi ntango Manix ayaka, bato déjà babayaka bango na poto. Manix ye moko kaka: "Ya nanga, ya wana kuna mama Emili, ya nanga, ya nanga." Manix azalaka on dirait moto azala malili, azwi grippe na avion, mais eza grippe te. Akoti kaka malili, afandi kaka bi donc mindele yango oyo mindele amoni kaka même na aéroport, bato bazokanga Fally te. Ntango bakiti na avion, bato baoka. Et puis erreur basalaki, falaki ayene ete ye moko na avion, bayaki même avion na Fally. Erreur basalaki yango na mama. Ntango bakomi boye, amoni Charles de Gaulle, baminde eza bien. Atala boye, amoni ms kuna, olaloba une question, ms abi une question, abi: "Nzambe ya ngai, makambo nini namona?" Mame Mili, ya na nga, ya na nga, ya na nga bi obe wapi mindele ba soki azalaka mindele, bazomona kaka mindele batuti Fally baleki, batuti ye baleki. Excusez-moi monsieur, excusez-moi monsieur, fais-moi passer. Bazomona mindele te, oh bazolanda yo paparazzi rien. Azala malili eh. Azalaka malili poto wana asepela na poto wana te. Ale bamemi so na Saint Denis kuna, ale bakomi koyebisa ye osala interview na mutu boye te, mutu bato nyonso oyo basala succès baza te, bato nyonso basala succès oyo ya mwana bango kuna baza te. Ma aregreta ye moto alingaka koloba ba français, bapesi ms asala ne français, ms kuna azoloba la au lieu de le, alobi in au lieu de e. Manix abaya, Manix azonga, azonga kin. Oyebi so bayebisa ye so poto na ndimi te ka olingo ya poto eh. Babotoli ye passeport, babotoli ye passeport parce que alobaka abinaka mingi olia yemba, babotoli ye passeport. Bapoto na bango conditionne wana ntongo abendo so na ye poto baa bandeke non koleka pa mike nyema te adisha koleka pa mike nyema te bazoleka. Imagine. Batilisaka bango ti batata mibimba mibale otangi nkombo wana. Mzee otali ba video ya image ya petit na yo bon basali. Namonaki yango sikoyo. Tokoki ba voice somo na zebisa yo. Nga soki okondani na okondani kaka motu moko bakomela biloko wana komela masanga bongo ya buzoba. Bavoice wana efasa mbala mwana bwakisi yango. Baosisa kaka baozwa eyano na bango babwaka. En plus, en public. Ah, et pardon. Makasi balinga écouter concert na biso wa bandoki wa congolais.